Bonsoir. Bonne vie. Namona bino kala. Boya ndana. Namona bino. Sobo koti après tolobi. Faut beaucoup de temps ebele après tolobi. Bonsoir. Long time, né? Long time. Vous allez bien? Moi, je vais très bien par la grâce de Jéhovah. Je vais bien. Beaucoup de temps tout sur la mouki parce que je dois parler, hein. Avant de côté 2022, je dois parler. Apparemment, trop de chuchotements à cesser. Mon nom, je ne veux pas qu'il a sali dans la bêtise. Donc, pour ma tamandambu, tout sur la mouki, par rapport à Indousa, pour sozo lo bate bat ba mono nje kon mo bo nje mo zo ba mo bo photo so la na no ya moko ya mo fo lo ba po ba yuma ba lo ba trop buzo ba peso ya moi trop donc le lo photo so la mukie après non ça vient de belete là je signale mira bon Naomi bon yo banga. Bonsoir. Bon. Bah, si j'ai l'amour, le fidèle de Jaël Chobenga, tout solo li, bon, t'es belé, bobenga. Premièrement, n'abi que, ça fait presque 3 ans, hein, bah, fan n'a pas, la patience, hein. Niveau, bon, manquer, la manquer, bino pays. Non. Occupé, discrétion. Et puis, na linge penza bébé na makasi ebi kolinga mutu donc na âge na mutu ko sentenga te na âge na so boti ya volonté donc tali âge oyebeli ngonga oboti depuis na bota YouTube ezaka nde na tikango kande epela moto kande nge mata kita kande na tikango na zana zim kande na bota kande pe na zati lelo elo mote changer. Avantage c'est quoi bicho ezani avantage c'est ça qui na tiki YouTube moi 3 ans mo boya break na boti et faire partie na vie privée et puis na vie réelle mo kile mona pour YouTube ici là lobby dans le comme toi tino moi on na tina comédie c'est la tasate comédie fait ça comédie tala gaga na question belo na shop donc ezapo na yebela kangunga na âge alelo ba senta su ba fite so monifie boti c'est que yemo alingi volontairement atali ngonga ke mariage de ba grâce te mo non arrêté atikala mi weli sokobota pour tale belek ba YouTube ba fille mère na yoki bino trop pendant 3 ans et belo bo finga ba na ba pluriel ba papa ba na ba 2-3 ba boti na ba 2-3 papa misu ba na ba bota no ba moko no ba boya na mibali na bango fo ba bota deuxième bana na mibali misusu. Donc, kebo yo finge lo mobo ekango lobi. Na batu baloba ke biso tokobo ta soto lati alliance. Bravo! Wana kucha pose ya bino. Eta vina yo bota so lati alliance mais nga woli sina ko bota pra alliance ya sina. Et faire partie de la vie normale. Natala buzo ba YouTube te na évoluer na kwe na nga no sa mam na nga. Donc nga fait na pesa no moi na affection na l'accès combien de fois na la combattu na zemina et puis combien de fois commissaire nga baba pona ko banga ka mutu na YouTube te pona mutu pa bang singa na YouTube te. Moi so no bina teli misamando na zonga jela kala. To ko finga na to ko chaba ojo to ko kende na YouTube to kena ngoli kolo pe mutu longa nga emsu so zati. Nagana camarade na YouTube te. Pour internet comme place il y a règlement de compte. Internet comme place au finga na baninga. Wana likambo muto yena pa internet to finga na kaka isila sans que obenga muninga. Na comprendre que bato balingi mbongo. Koleka bo moto. Bato babungsi bo moto likola mbongo donc anga kota mbongo na chaîne na a préféré à sacrifier amitié. Afinga na yo me ya kota mbongo abima yanke. Ah yo mayanke na 17h. Ngabima da yanke na 6h. Na répondre à souba tout est pour na bête da ba kao debu bat ba kita balala donc non na répondre muto si na bête kao debu ah lala kuna dodo di
Eh yo lingo bima yanki. Nga sina bima yanki na 6h. Yo sko yo bima yanki net na 18h. Et simbati. Yango moninga na boya ba offre mususu batu ba benga. O shoboni. To nga to chelo mbongo pona mwana. Par rapport to yokala ki non. Na boyi. Polo bo finga. Oye ba position na ngate. Non, je souffre pas. Non, personne position dans la tête. Non, il y a personne makam non ça la tête. Quand na bima na ke classe na zongi. Na calcula makam na ke non ça la pena make-up na kitoko. Pour à part internet, il faut na ça pena il faut na ça salon, faut na ça bidon ba boule comme que belé faut pena na tanga. Donc quoi anglais na pays biso doit être francophone tout ça donc faut na yé ko la pena hindou ça anglais pour ça na telemi na plateau dans na muto ko contredire ngate so na lo anglais ma kasi o kokate. Donc, je dois étudier, je dois prendre ma vie au sérieux. Vous comprenez? Il y a une éclaircie dans le sujet à grâce témo. Pour la moni bêtise, moi, il y a déjà de 1, nga a kota ba buzz souti. Intéressant ngati. Na lo kosombon à YouTube ti. Na lo koso ya mbonga YouTube te evina vivre na mbonga YouTube te. Pour qu'on vive na mbonga YouTube, tu dois te sacrifier, oko sacrifier na camaraderie, oko sacrifier na famille. On dit mobe bana batu pour ka mbongo na YouTube kota. YouTube so vivre na mbongo nango oko ma esclavia ko baby se ba relation na batu pour ka o vivre mbongo kota. Ko lokwa biso to za bo moto boy. Ah taka base mo bebimi bomo na ngada ba base na mine bima na chata liluba base elo que talinga te emsu mutaka la penyel est-ce que talinga pona yo lobelango ngana porte parole la penyel makamo baniki oh ba fali oh nana ke chapa salibu héritier wata salaki bu makamo nyonso eleki na YouTube pendant tous ba nyonso na lobela kango te pona porte parole la mututi nga lobela makambo batu suti intéressant ngati na sala ke époque na sisi na ko sa vie na monotonité je finis ya et puis nga sala ba règlement de compte des kana ba chroniqueuse na sisi ke époque na ba ke na songa souci maté je dois évoluer ba fa nga bazakala nga ba j'ai lancé un film même so ba filmer sukala nzela et azo sa nini em sukala janvier avant le 15 janvier ba te belé bozo ba kao debout naka trop na ba fidèle nanga so na peksa ko na me fidèle nanga ba posta nga na le fidèle de gel shoté na page tina bot sala kimia bo sola nanga to sola na conférence bo zaka nanga na vidéo boyebi ni to sala ba mama ni kelo ba le billionnaire bedo bila ba tanto monzo ba papa jido na ba te bele ba Gisèle tati maman Versace ba la joie pichu na mado ba mari lui je na ba te bele o de o to so na privé ba ebi gel o sa ni donc il faut na zo patience nanga na kam no sala na koya kokota ba beze ba famille ba tuté ba vie privée ya ba tuté pona kota nga ba beze na bango te na sala monde nga na kwena nga likambo ya grâce temo eza ona yo lobela siko eza ke grâce temo jour abala ndeza la ka ndeko na bisa mo sabali na tindela ke audio ti lobi nango mariage leki na yo tindele audio na sele audio argent sincère place aza Nebisia bébé, félicitations au bali, mais n'a audio na ti lelo. Nzamba batela yo a protéger couple na yo, nebisia mais yebake film na yo ya vie e bandi. Omoni bitumba o ya diable e bandi ndo bali. Ko sepela olongi, oui, mais yebake diable linga bonerti. Ndenge ka balati sur alliance. Problème non ya vie bandi lelo joue pas dans la alliance. Prier ma kasi kanga libala na yo. Na YouTube pour muto la alliance et passe. Mais yo loko longango kanga ba porte. Après ba dena ba ki na la salle de bain. Après ba 2 minutes grâce à ça langa et audio lobby ah chaud. Merci na audio tindelinga. En tout cas na respecter sagesse na o. OK. To so la paix bien ici là. To sola na poste ndeko na pisa bali libale zelo kwesengo to sepeli na posta e ya koleka makamba ba mirmire bandino ya makamba panju hey nga na va en Afrique du Sud les ketchu à Afrique du Sud to zaki ya repé bien les ketchu to passer pe bata les ketchu azongi
Après, je me suis dans la mouki. Dans mon téléphone, là, numéro me commis, changement de numéro. Patricia Elkous, je t'aime beaucoup. Moses Kassongo, yo bongo. Et au komakie, changement de numéro, c'est ce qui Brian Gucci, ce qui n'est. Tellement déjà internet demandé ko yinda to koma ko banga surtout biso ba cible oyo pour internet to yebani ke ba cible oyo so ba toucher so ke yinde ko yinda na bangi nanga Brian neno mona makambo yinde na ba TV boye ba boye no ngasali boye na ji capture na tindeli leke tu na afi bisinga mais quand on vérifier ce qui eza mobile grâce nebise mama to ko banga nzambe na nganga kuna ko mala ko banga makambo to seki tine peleka tu le que bisinga batu bolo bake ba numéro yo komela bango eza ba numéro différent mais ça no ekenge ou bien benga numéro na gangele yango bloqué na sali kandende ko nga ebisinga pour ne pas aller trop loin na bloqué na fanda et puis je me suis au solo là na conférence na moni Angelica Bettingango Ocho Baby singa boyana kako lingo Dieu me voit quand na bota mwana nga na bisi Angelica te bakosi na kula ba conversation tilo na Angelica bakosi ta bango etungi singa likambo na ebetele kaka afina lekechu e komi kuna ndenge nini pa Angelica na kipela ngati na bisi mama bakosi na bango na bila nga makambo oti ngamo na tika na sima na mais loko yo eza ngo pe ba draguer ngati muta komelinga na répondre deni ko pa Angelica ça que na muta memele li solo na boya ko ciblé que tel muta ko lo bate na kipela ngati apa makambo e uto le kana c Angelica yo yebsanga na sepela eti ko ba ko sa réunion pour ngana fingama et puis ba élection maman et pas Angelica tellement na yebi madame ok to so la bi ke o petit nanga o ser nanga so na biso sili dene yo sala direct mo bo alobi ke panzuku ta so linga Jael alinga meme Turquie ya Kishasa bobo direct sili batine nga parti na bengi na bi nene yo mutu nanga so to ngolgo bel kam na TV faut bel kambo eza vérité to ko saati nga Jael est-ce que na sina solo la na yo li solo ya panzu te nga Jael na betelo ke mobala grâce olinga nga obeng sanga na Kishasa et puis memanga Turquie te sko li solo wana o fonde wana uti wapi nanya bengo ezaka po sepelisa ba youtubers ou bien po baksa pilipili mungwa to lo baka vérité de peur que est blessé pe bato bota la bisote donc li solo beti esa lokuta bisinga to so la biso petesho ngape bisinga ndeka kena no bia teza lokuta so pena ba bisa kyo bakosi po ngana yo tutika ko so li solo wana ti ngamo na kotanga na comment comprendre que yana eloko moko ebeta masese ekendaka na beti li solo bongo te me mutu moko linga sala nga kabali ya lokuta tu biso pena mama Stefano esi nango esi la bisinga ok show ngape na yo kana ndenga bonga bite bebe bakosi yo na beta li solo mo bongo ti tant que yoki na mnona ngati c'est que na yebi ngoti eleki lelo kabu avant la pongi abenga sho nene asali direct mo balobi ke soki okosela ki soki Brian Makambo mama na magité na solana grâce chaque semaine na solana chaque jour ti parce que grâce à sa close nangati à sa pire master nangati c'est une sœur et puis à sa petite sœur c'est là âge ba pesaka azaleki donc ndeti ngabo na mitsa na place moko boy au moni nga po mobile muta manquer un respect et ça passe et puis po muta manquer un respect et ça passe je parle avec Wadol je parle avec Afi je parle avec Nenea je bato so solana bango na solana mibali na bango nanu mobile muta manquer un respect parce que je me respecte na bi ba limite nanga attends on a les questions na yebi ba limite nanga ke na ko kende trop loin te de peur que lobi manque un respect moro boy ke mutu mo katolinga la manquer au respect na buzoba na yebi ba limite que je suis une grande sœur non sola il faut na za na limite non côté maka c'était pour garder pe personnalité na personnalité à mutu na yebi nga papa dukia benga nga na téléphone ta petite sœur m'a envoyé
et quelque chose, ta petite soeur m'a donné quelque chose, naturellement, quoi, Western Union, dans la hauteur bout. Na seki. Et puis, quand papa Douki m'appelle la grande sœur de Afi, Aibisanga. La grande sœur de Afi. Donc, au moins, on a respect, mon boy. On a vu, non, il y a YouTube, na vie réelle, on sangi sangote, parce qu'il n'y a pas de limite, na linga respect, ma casse, nga, ato, on a 12 ans. Attends, na ebi, on a 40 ans. Soka yok tcheko, on a 12 ans. Nga pola nge kokyo aleki. E koki, na linga, no, ki mwa mukete, na linga, pena na zaka mukolo. Yongo mona ba bêtise musu na lingo kota ti. Yongo mona ba kosona musu eza ti ba changa maréchal ya pona mutema. Na ko kota ba bêtise musu steke to swanaki to salaki na mona so na bina swana. Bongo ba leki bana to salaki la bonne équipe nationale. Exemple ni no pesa. To sola déjà na privé. Na swana mbala wadol, na sola kana wadol, sola kana afi, na solo la kana ba makambo na muki o c'est important fona nyata c'était no nyata c'était. So la moi ke loko nga no ko gera ngote senga nene allo nene boni tali loko et déranger peut-être wadale yo mekano ko sali kambo ngata msusu na mina beta kuna eke mabe OK show o mona ke to so mambo za sérieux na rappelle to soli divers muke mais to soli mambo sérieux belé nga linga na nga divers trop ti pour divers trop déjà appel à groupe ezano appel à kisongi so d'abord comme 3 4 na groupe comme appel à kisongi nga linga ba appel à groupe ti na linga ba to benga do appel ba groupe te so groupe 3 4 et comme là qui songi la preuve en est non Pamela Chekola kaka Pamela Chekola master na nga Pamela Chekola nga to beba na katikati ya makasi na likomo ba kenda koloba donc na ko lokwa e neutraliser nga banda na mututi na manzaka makolo akenda ko betele solo mo boy et pas nene ya na afi abosali ke nene ya ndeko afi ndeko ezong e pa nanga na benga ina zana kanda makasi menanga mona ko botende na se maîtriser tala siko mutaza abo mutu Pamela benga nga bisinga show na loba ki ngo me ngape ba hebise ngai ate Pamela yo ko lobali kam na simate yo so ki kam fo benga nga tiko do betel so bonge Barcelone lokola na micha ke ngai buzo bana lingaka ti to boma moto est-ce que na na TV na banjo finga Pamela ex a Pamela naza parmi bateau ex a Pamela alinga ki amemanga na vent abenganga tete nga sona mibala batuti o kaboy na master nga dégage o boyeni na leki nanga camarade nanga naza na doya ko solana na linga no mibala ba youtubers ti so za ka mobalo za ki mo ex ya youtubers na koko yoksa youtubers pasité pour monde na biso to sala kwa famille mobo to sala so lelo na kwei a bien matanga moko ezali o mona ba youtubers boya yo mobalo zati nga so za da ex ya youtubers be mbala youtubers bosa nanga na mobala Pamela abandanga no ko benga Pamela lo babu epona yo nga da babiloko na da eleka da pa ba senti pa ba roger ko mona da mobali yo boyena mo so ko bisa ma be mo so biso so to tonga ka so to za mibali donc faut mena beba na Pamela likamu na ngala Pamela so ka mobala continue katika te na lobisa Pamela non ça Pamela yo longwa non lobisa Pamela na boyaki abanda lukanga Pamela lo babu je refusé et puis jour à souka benga abenga téléphone nene oh Pamela ba makambo boye page nene abenga na si nene ayi biso yo yebsanga no yo kaga soti nga déjà boye na camarade nanga no peso espace alito iti po lobby no sango pa fi lobby no sango pa nene lobby o mona ke soki da mutu boye na mutu na kosoka nimero to sola nini yo boye na camarade nanga ngalo to sola ni ata camarade nanga tonga yo atonga ngai pana yo biki na sumba na bilamba etalinga ite ponga déjà yo ne loka bokaboni oyebisanga ngona n pona kabona camarade nanga alors nga no tika Pamela pona yote na linga respect makasi na tika la kozwa ni numéro na ka numéro zo bengala nga na bloka yango pona linga ga bêtise te na linga ga bêtise kutu tenga na linga pona yebi combien de fois je pète le plan donc on a maîtrisé mutu nanga na linga mutu nanga fanda eba capture ya Brian Guchwane bimi ngamu na ibisa afi na benga na mutali boso nani ba afina na le kitu na longoli na eko benga
Odia nabi odia numéro ngo ezo komela batu eza na combien na suka odia bi ba numéro ezo komela batu eza ba numéro ebele okwa ko identifier yango te nande pe no ta ba direka ba numéro ngo za difika na bité afi muto akomela nga faut exposer pona yeba muto akomeli ngati na monika muto akomeli nga bwana bité numéro parce que ça ya fantomas ou bien ça na batu baza na sima ya bazol ka pe basala kaka ba chantage na sima Brian ngo to exposer ka conversation ouais comme ça numéro ngo pe ebima batu ba benga ngo no to yeba soki ezalaka nani to seki nazala kutu na side de je me rappelle a fait oh sukola na bi non sukola afi bimisa no capture on la tindela yo exposer no numéro ngo to yeba si réellement c'est qui pour YouTube est comme inondé to so yeba te wapi Brian vrai wapi ya faux nga na pesa afi autorisation afi a luki conversation ya capture wana abimisi par après te ya kokote bobala pamela o ya sima o baboya na ki jus d'orange ya kokote par après donc capture et bimi na fandi na nga pe na mona boye la capture za na pota benga bi chaud oyebi mukolo numéro wana bengi ngabi te le capture ona ba jeni bali basabi so abi mutu mo ba bengi nga ya lobi numéro ngo zaki ya ye asepela no mingi yanga komela ki ona bi ye mama Brian zo renye zo komela su koma Brian to seki na bengi pe afi tala mutu mo ba bimi abi numéro za yo mais na kana convaincu te po tozo banga par rapport au makampo ngalinga na buzo bati na ninge yo le ka fait pa yo benga ngabite muko numéro na bengi nga show alobi ke asepela no mingi bobe kutu na yebi depuis kala azapena mutu solo existaka azane na poto existaka za fantomas te na yebi na pena numéro na ye aloka 5 ayebi singa ka yebi ye ok likambo seni esilit sikona ko pelisa moto na libala grâce pona zwa nini et puis na intérêt nini non zoneti nini po makambo etali nonga na moment o muninga zo souffrir mote me pela moto est-ce que ngana ko yo sa dire na mama Brian et simbate so pena na linga grâce na ko sa dire na mama Brian te parce que elle souffre Brian pas zo souffrir na bolingo bango mi bale ko tala ba lela na makasi sa zuwa moto esala bango bongo ba ko maîtriser zuwa na bango te Brian azaki na maîtrise ya zuwa ti grâce pas na maîtrise ya zuwa te yo moni ba audio zo bima na ba bitumba ba zo bunda ba bundi tout ça eza logique eza love na bango no keno ko kotamba comme na bango etalinga kutu na nini etalinga na nini nga konana nga na kinité nga no tala kande ko nga mwasi no pesi ba force bébé ko divorcer te zela surtout za pena poso divorcer tika Brian sa démarche à divorce yo comme ko senga divorce te non. T'es chaîne à YouTube, elles sont déjà les 4 ou les 5 déjà d'ozo ngana biso. Non que le kota makambu ya batu etalinga est-ce que love batu no bakotaka. Soki lelo na moni Brian na grâce yebisanga batu so bosa be mission bo sukapi. Pour juste que là no ba divorcer te. Omo no mo keba kebeza jango po bango mi bale non ba zu penate ke mukanda yango ba signer ba divorce ezaka ba camarade balobaki ba odio somo bimi somo ni Brian akomiti na niveau sa video mama to yebani to abatu to lingati elakse ke zu etondi ti alobaki to kata basa ba lesbienne nyoso eza zuwa c'est par amour ndo so makamona nyoso to mona ngo même na miso bolingo poso Brian linga ki grâce te linga yo pesa mbongo te alinga bala ete po moi so yo ki dana ba makambo bele olingo yo bimisa mbongo to bala edo tia bala ki ayo ki lese ki azaki ko espérer que nena bali fio nazo ko espérer que elle doit changer un jour naza ta muto na changer ngana beta tolo ke po mo bala solo fa beta tolo omoni nga Brian na kiti sa grâce omoni nga Brian mutu na bala ki malgré ba ba sa ko loba nyonso echangeaka mutali banga zate nyonso echangeaka mutazali banga zati na bando sele be Michel banda ko loba yango nga kutata Brian alinga te linga no mibala batuti mobali no YouTube zo yo
kangati na vandi place mobe ke mobile mo YouTube za beng se biso to ke mela na ba je wana no yela ngaiti botu na senti jour abela na téléphone lingalo na katela ka tonga nga se miso pa ken piana nga na bengi na nga ve na nga po kela ki le robete matolo ya mona zeso na kalela na ken tinda no $20 na mpia kamona jaeli show tikanga kuna ken tinda na boni boy ona na mutu nga pia mbote na pase na bi ezambala suka benga nga no sono nini naluka exemple fini to solati o fi moto solati mobile na benga la no pongi po no yambete pe no solicite e ba no ndeni yo nga YouTube ya kaso pe to sangsa biso tuni de la moko e ba no ndeni so ça vient nga no so ta ke vient nga na ba vie be to so la bongo vient nga pene kati momi na YouTube mais tango so na vie o ko pa ke vie o akraka momi ne fort lo ko ezanga kande ba kutana ba solula bana ba problème kasi ya love ba mi bale mais eloko ezanga nde muta katikata atutsa bango ba vie ngamna atutsa bino bozongana la no pongi bozongana mona oseka shona bi bozongana o comprendre donc soza YouTube zo kolinga mbala muninga no YouTube sti ba betizo jour saka anga jena linga sukolo bate pona za na ba bombi moso na bina tomboka bate be bokima YouTube o moni bato no so na lo pasane bato so zaka ke oh ex ya Karine il faut le bimana X ou Y nga na uta ko sala émission pas jazz ka vulu na eba mutayambanga na émission zala saratola ayambanga na émission tala ba photo ya fille moko ya YouTubeuse e ya ala na ex mo be garçon no tanga kombota uta poto ba vidéo wana e ya je me ba c'est wana saratola kuna comme ba succès boité mais aolo ba avec assurance non ba vidéo wana ngazala ngombe ndenge pe saratola olobela on dirait pas ça nango émission sila na bisa wana ma vidéo bi ona nango tango si sara comment expliquer que ba vidéo ngo ta pesa ki sima moi mama kwanza na bi sara na vidéo à la vidéo mais fille wana balobana na sarate mais sarata la ke na mwasi na boti pe ba basi na ko exposer ndeko na mwasi te sara na ndimite ka panza vidéo na atinde poso sara tindela ata mutu moko me panza na ponga za na ngona téléphone na benga blessé de guerre kuna ba archive za la ka ebele mais jamais de la vinga nazo vidéo ya muninga na nga mwasi ni dite na ena ke ko poster yango bena tindela ta x-tweak na osala ka ngoti surtout YouTubers to solo la ou pas non sala ngoti so yo tindela ngono ba vie soli fo ebi ke soli fo ti o ko na bakanda boite comment yo za confesse na makaso ke tindanga ni dite afio so YouTubers na YouTube to lingana te boso na publier te vie soli fo mona chose pena te chose sola bien ba fi à YouTube côté pa na mona na longola sara to na bi sara sana ne ba guerre masala ba guerre na motema te poso zaka fi wazana en mais vidéo fi aussi ba publier ngo kala sara mais alo baneka maza pena bato bazana ba en na mitema te pour la limite que sara efasa yango na ebité o tshela mutu munoko mais vidéo ne zala pa na yi na seka na ngaka donc bolongo ono mama mwa grâce oh Jael show alinga ka diembe la soki makam etala na diembe ba beza mnene kuteleke makama baniki na kokokotela ngo pe mbongo na tsepe téléphone nga ngo pesa pe ba point de vue na scène nga ngoti téléphone nga blessé de guerre za na ba archive batu ba audio ba makambu nyonso na ko lamsa dossier siko pa na baniko finga batu na baniko loba yoku tobota bana obota na 3 papa pa mobile na suka yeyo na tsepe photo ba o mepe photo mama bango na miniature yo mo kame mono za na makambo nde nini yo za la danseuse na bimi se do archive no ki danseuse parce que za ko répéter kala o leli pena mono za ngala maboko ce qu'on a ça la ngoti na mona ngo e comme ba passe-temps e comme ba passe-temps non ça la ngoti pour na zana besoin na ngoti na posa te batu ba lobela nga pour na ça l'émission X to Y T nga pa na vana ni na tano gel show bon na simba succès na bon na tano kombo nga pendant 3 ans na zaki te ba fingi ba lobby ba imili oh don na zaka de star na bande komi yebati ngaza okasaka funga na toucha batu bako nga fana toucha ka batu baleki nga njoka nde batu pe fo toucha nga pona za danger
donc na makambo et puis ndena ozonga boy na kobet nga na kobeta ka lisolo mutu na site na ngati bomona nga na page na nga na poste n'importe qui te na poste ka be mission ya batu te na beta ka masolo ya batu te etali nga ite o alingi nga aza fidèle à Jaël Show alinga Jaël Show aolanda Jaël Show o nga na osala alinga nga te pona tanga kombo XY te pona osa kufinga batu na TVT wana si na longwa étape wana na changer étape na lo basque ke moi na changer étape na fandi na faye nanga so mutanga zong sanga na étape akala nga mutema ngeza lokwa décor isuka nango pa pamba suka pa pamba botika grâce panju pona mitu azaka panju botika grâce panju place bakosuka basuki etalinga te makambo na bango makamba coach ezalaki coach so na yebisi bino ba message ya bafille ya YouTube oyo se retrouva na fond na coach bosala ba crise bokosala ba crise batoka babenga lesbienne ba capture na bango coach na lingaki na selo anniversaire eza na plateau coach na lingaki boy oh mais yo ofinga ba lesbienne na ba message do pa coach ke na kolukani batu toyebana boyebi te ngana coach bato bayebi popol de sema na fille d'ici bayebi ki popol la vie ngomoni coach surtout que na nenga normal non na ndenge peneke to que na ndenge ba famille ezaki ba famille mo boza close be boyebani aloka ba mama leki ozaki na venir bo famille o ba mama leki na biso ne to présenter coach ko bombela nge logo te coach atana ndoto coach ko bombela nge loti mena seka na ngaso no tana TV mo coach yebisi neti ye ta ofigaga omo sekitela ye kutu 1 2 3 4 tinto no pe capture ne oseki obomba kaka a coach ko landa bango ti na kana ngolo bate pona mona ki bat ba mo pe sanga confiance totale bwena su ko abuser poso na yo finga na bato bakomelanga na bato to so makambo eza sérieux bo bayenga na koko bimiso dio mutu te parce que na peureuse te non pour natala avenir mutu déjà so bando bisa ba audio so na bimisi audio ya mutu so fa asanga confiance ti awbanga aba pecho ba bisa ba audio ba awbanga yango mo na kokana ko bisa ba audio ti na koka tester la maman formidable Stella Boyo yo bogo omoni donc je voulais juste éclaircir dans ma kamouya grâce nazakuna te moi pour moi grâce à ma petite sœur comme na bango na panju eza entre parenthèses ça me regarde pas soki bako bongisa soki bako divorcer ça n'engage que couple na bango on a souvent ça les amour ndezo sa bango bongo bako ko maîtriser bolingo te po balinga na pa makasi soki grâce à ça lesbienne donc panju tango balaki lesbienne ça la tout au prouver biso ki o balaki lesbienne mo o commissaire madame donc la mukatolalité un homme sérieux asa makambo yo sala makambo yo sala bat basala ngo ava yo baza kotaka na YouTube omona ki basenti basala ngo ba Roger basala ngo mais fait na bango ezala ni bali moi mais ba kolo kombo biso ba YouTube to mettre za YouTube na biso ka boy na ba ki tumutu ndeti après c'est exemple moi mais c'est pas que ndole que pas Sarah tout là donc ostala Sarah oyebi Sarah po yo tala YouTube tala Sarah au moins déjà combien de fois ba finga mobala Sarah au moins ande ba finga Diego Milito ba finga ke na ba commentaire na ba mission na ba nini si au moins papa Diego wana o Sarah pesa papa Diego asale ka TV ayo lo balikamba Sarah makamba mwasi na yemo ke bima na bana au moins tacha kicha yo loba mwasi na mobali bakokana te basala bino mibali omoni biso basi totina mopanzika moko ya bino mobali aza complet balongoli ka cote mo basali mwasi pona la seke mobali aza mutu mo aloba trop te mobali ko ya ko faire face na télé te ate tondu elinge tanga papa ate tondi vase tondi garde yango okosala vidéo te okosala kande ta yokele ka pasaka tala no exemple couple Sarah Sarah ben a Diego, papa Diego. Bah tu peux pas comment commenter papa Diego.
mais Diego zo beta pa wata bazo be papa Diego be Diego milito mais yemo mutasali ke babenga mobile ne papa Diego bi poani a commission mobile na niveau na vandisi na kiti pa papa Diego bolo babo finga te bonjolo Tupac yo bongo mona Paris konzalemba donc avant les cabes mission tala ka ba vie abato zo les cabes mission comprend que ba couple na bango ba ça pas problème ndeti maman bala Diego comme ko ça ba chantage et ça n'a pas problème et ko quoi ça sera to lati ba kanga pe sara côté pe prison mais au moins que stabiliser ka couple ne ezana bêtise ti ba voice bima ça azo stabiliser siko yo pe papa fandi ça no couple ma comme na bino réunion de famille au publier au publier o luka bo fandi ça makam na bino tala kana ngati ngana eko éclairci ka ki papa moni makambo bali balati ça jela ça etalingaiti sona na conseil pe sa grâce na pe sa ke dans na téléphone mama te ko divorcer te tika mbala bando ko divorcer te tika yenda memo na divorce nep sa kyangu grâce ko mekate c'est là il y a même mon divorce mais yoko kendende ya banda omoni donc n'engene éclairci pour le monde ba fidèle de gel chaud chose lo baté balibala cho buzoba ba cha buzoba to light sana buzoba bien nako kota 2020 la mambo batute naza mambo belé oloba na mambo belé ça va direct mais le quoi ce que de côté 2022 to côté suko année on obeki année 2021 non c'est l'autre non va na sepona va na bébé na na pesa affection na l'accès combien de fois na lukaye na l'accès combien de fois je suis une mère au père na na posa na ye la petite genre de promédie donc 2022 ce que tout bande ko jije musana surtout ça qui na 2021 tout bande ko mon ce qu'on avait 2022 donc déjà ma fan dans le 4 le 5 tu vas dire que c'est vrai ce que Jaël Chou. Comprends? Pas tout non, c'est pas fini, bino. Filme où, mais là. Hey! Ah, ça là, quel côté? Ah, quand on a mis l'Afrique du Sud. Hey, boy. Hey, bah, tout non, soit parti à Fumba, madame belge. Bah, nyo kwami. Hein? Bah, keti, bah, elengeye. Liko, l'on va kambuza. Yo, bongo, laga. Bah, tout non, soit teo bonzole, yo, bongo. Bah, j'ai ti Porsche, ma petite nanga. Tozongi jusqu'au boulot, comme d'hab. Mais, le 4 ou le 5, tout ça, ce que j'ai, je suis une nouvelle famille, tout ça, vient de son monotonité. Et puis, place tout ça, Hollande. Donc, à ma critique film, ezati. Et à botte basundolaye. Et patati patata. Et j'ai choisi là. Et à mon anakate. Na bimarate, na kana fruit décide mais mutumo ko bateka mona na 3 4 5 fois. Je ne sors pas. Chic palais. Na bimarate, o ko mona na divagation de na star. O mona nga ni na bar, ni na ba boîte depuis na sali 3 ans na concert à champagne overdose 2 fois. Na 3 ans na sali 2 fois. On a mis ça la peine à prendre. So, pour mettre la place, moi, boite, bah, chayote. Oh, mon angate, oh, mon langate. Maëlle baba kisango. Esprit babota manango. Esprit zate fo loba. Nga maréchal na esprit. Parce qu'on esprit nanga na ko sedara ngonde papa mbate na sali direct na lobi. Wala. Lobi sou na tche direct. Wala. Ah, oh, maréchal. Oh, nga vandi bonheur ko sala ba direct ko loba kwa kizengi mobu. Téléphone ka bargimo eza solide eza minene. Pour na za no ambitieuse na za ba ambition moko nga funa za boyi. Na ye na kuta bat na YouTube na ye na kangi pas na sa kombo na nga ekoki wana. Tu connais quoi la sali comme fona ko sauter une étape musu téléphone na étape à téléphone na fingi téléphone compte à rendre et ko tela nga mbongo mais e bax la nga ni na venir. Et quand il a un bon et puis ils ont ajouté nini donc maëlle na pesa na nga mutu position te na beta kali solo vie privée na ngate bato na banda ko beta vie privée na comprendre que vie privée na comme malibanda so na yoki ka moi likamuke na kata to beta divers mais so ngoko taka vie privée mo comprendre que na banda ka ko seka tika nga pardon yo bongo tika nga kaka za na mwa muki donc on comprend que na kimo zonga YouTube tika gaga gaga zena ba stress na
Eh, tika moi nanga fona savre, moi nanga boteme na stress na lingite. O mona ke no kima. Oye ba vie privée nanga no kima, oye ba vie nanga actuel no sani no kima, oye ba mam no sala pona li pa na sala kamuta lobati. Don no bimisa. E azo sande boye. O asi sande boye. Na beta ka sur vie privée nanga te. Yo tu loza kala ba camarade beta la vie privée. Ndeko. Ko beta ti. Ko beta kati. Na sa pa mo na mama grâce bo bimisanga s'il vous plaît. Na nzambeti. Na capture la bo mona je t'aime te. Po tu ko mona te ke to kutana o bona na zeki na ba réserve na obanga na ngapoto komeka mais c'est pas komeli bo. Mais c'est pas komeli bo. De combien na soko bang. De ma information belé zo les gens ba fausse information. Na rassuré na éclairci o ba fan na posa na éclairci. Déjà mes fans yama mingeli tika kolela oh yo lingi kolela frère na biso mingi laissez les morts enterrer les armes tika bibembe papa mama ozo sangisa omoni mutu da kufa ozo lela et comme ce qu'on m'a bé même na miso nzambo comme péché tika yape mana kimia na yebi que c'est difficile mais tika yape mana kimia yama mingeli de nous marier ba maria bwende te voter dans la ligne bino mingi mi José moi ça pembe alors va te qui bachiraton je t'aime Pamela dit tout à l'heure babi de tous les temps Pamela dit tout à l'heure elle est engagée de moi puisque mon coco tozana bino les 4 tous les 5 aussi là bino kitsoko. Merci na ba fidèle na nyo sonde bo pese nga confiance pendant 3 ans mais bozele ko bunda na ba commentaire bozo bundela nga kaka shwa kozonga donc bozo kine like ke kozonga mwana nzambe aya kaka. Merci na bato no so ba soutenir ngai pourquoi pas le producteur valable le vieux Gauthier mascotte. Bon, puis comment on a yo et ça là qui m'a donné belé changer et puis travailler comme musique. Merci maintenant qu'on a bombo mina lobaka. Dans le vieux Gauthier mascotte, Bobby yende management, mambo belé ça m'a beaucoup naé. Merci beaucoup. Et pourquoi pas ya Willy Moucheni papa social. Le vénérable grand-maître choisi ma tata. Yé bongo. Dabi ba cœur raison mata wana ni wana ba cœur ibere boye nani wana ba cœur ibere boye to kena obo te obonzo le tupaka naningi bino mingi bo sambela mi to côté 2022 donc ma grande sœur Judith yoboga 2022 to sepela ebele ba kufi ba quantité donc na kokotona makambo batamte mate la bête fola c'est la bayanga durek broni mange mamengi je t'aime beaucoup bisous ereza era ko bongama ko lukandinga ko prier na minute côté lango pa maman prenez vos enfants priez pour votre vie la vie de vos enfants je tu penche la maman des enfants motema ya Gino Jidanana Ezoya Patricia El Koussou. Wapi Patricia Fumba, madame belge. Yata bofatou de moi, je t'aime. Donc, bah, tout bolinganga, boy, bah, ki, boke ko s'abonner massivement, na, site na biso, tozongel, site na biso, benata, pon. Yebisa benita lombe, to jali. Parle plus mbembo toza. Donc, tozongeli YouTube, tozongeli page, tozongeli Instagram, ba direct banana Instagram. Donc, Instagram to bandi ba direct na ba vidéo, ba abonné na nga nyoso boke ko s'abonner na Instagram na nga, po to bando sa ba direct sur Instagram et to ke na bon molo. Bo fungola ba Twitter, bo fungola ba Thriller, bo fungola ba biloko belé partout là où je suis. Donc, tozongi pa. Bisous, nasi na se faire comprendre bien pour la batnanga. Bénédicte Bakajika. Bénédicte Yoboga. Pernick. Matiko Bobougué. Pernick Preston. Mouchai Yoboga.
Jessica Siangami. Jessica Siangani Fatima. Je t'aime. À ce peli qu'on soit là, Bino. Rendez-vous le 4, na le 5. Ah, bisous, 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 bisous. Tola l'été, tu m'en pas que ça boulot. Parce qu'au boulot, penez ma casse. T'as qu'à place le génieur de bon casa, le génieur de bon côté mascotte. C'est qu'il y a du surier. L'ingénieur de banque devait côté mascotte. Donc, c'est qu'il y a du surier. Et puis, le surier, voilà. Bon, mon ango, le 4, na le 5. Bon, bah, secret la mitema, et bon, bah, secret la mitema. Bon, bêta, ma solo, n'y sauté. Pourquoi pas ma famille, papa Duki Kapaya, le papa des enfants, mes enfants, Anaïs, bisous, bisous avec ta petite soeur. Bon, tout ça, Philippe, ça, bilo, sous, bah, du coup, là. Ah, bino, banga. Mon bébé Stéphano, je t'aime, je t'aime, je t'aime. T'as qu'un bébé dans la mon ami pour répondre à l'Ibosso. Donc je t'aime. Que Dieu te protège là où tu es. Au côté de Sika. Nzamba Pambola yo. Après ça yo. Oh, mote mes zang, hein. Après ça, maman Kimia. Cynthia Wadol, je t'aime la maman de mon bébé. Je t'aime, y'en a papa qui met la colère à la bidonnion. Jika. Jika, baby parle. Le patron de l'espace, Chepanda. Ah, mon petit frère qui veut prendre les questions. Jika, t'as ma bête, bino, bon, il est bien. Bon, il est Jika. Jika, pour nous aussi, c'est pas ma taille, à l'aliété. Jika, c'est là, moi, là, quand ça, rabbi, moi, transférer ça, Rangolou. Bisous à tout le monde, mes soeurs, mes frères, bah, tout, dans l'ingabino. Bonne année. Pas de rancune, tout ça, la bien, bonne année. Bisous à tout le monde. Bye bye. Nani wana likolo lango makambozi. Likolo mamamba oza muta polémique. Tika papi via la ligne héros. Papi akene eka. Tika eka la kimia vai na kimia. Bina. Boza ba sogi bolongo kuna. Bolinga nini? Botika eka. Eka one love. Kana hapo mtu nzambe. Bon, merci beaucoup. Bisous à tout le monde. Bye bye. Bobby, TikTok, bébé. Oui, TikTok, ton bango. Oh, bisous dans les cas de ton bandi makambouté. Elenge, bisous ton sa vie mon monotonité. Oh, yikuto yebit. Tout sa vie mon monotonité. Bisous déjà, tout ça, on a les 4, on a les 5. Les gens vont voir. Et puis, bon, comprendre que, mono zondoki. Mono to magazin pia kazo sa makambo. Doti mono zandoki. Des fois, faut faire des choses au bas de bon, ça surpris. Et puis, et ça là, bah, tout bien. Là, bah, toi, bah, tiens, là, bisous, bah, 1, 2, 3, bah, comprends peut-être que non. Elle est en train de bosser. Donc, bisous. J'ai de pistes. Depuis Kinshasa. Paliputa, bisous. Et pourquoi pas Chérika Tomba. Bénédicte Bakajika. Ah. Brunette. Azabi, ma petite Brunette. Azabi. Brunette Tembe. T'as la fille bassin. Yo moni quiz. Ah. Donc, Jessica, TikTok, comment nini, nakoma Jaël Show. Bisous, nana bossa la fête mayamba finga nga ero, fête mayamba bambo mupendo koya, fête mayamba je t'aime, ma famille, ma soeur, ma jumelle, je t'aime beaucoup là où tu es, fête mayamba des gros bisous. Valérie Lito, des gros bisous, Litoske, moi la 001. Ah, bye bye. Bon, boss, la prière à terre. Donc, on a 2022. N'a au sambo. Instagram, Jaël Show, kaka bébé. Mimi Kaembe, Jaël Show. Non, elle en a fait ça, t'es bongo. T'as fait si déjà.
Eh, mani akoki bana ye kaka yes. Eh, bino.